Bolingo. Yeki. Tozali na elongo. Place yo okolala eza place biso tokolala. Place yo okolia eza place biso tokolia. Maboma na bino. Tata mokonzi, ozali kofinga? Zela tolakisa yo ke toza maboma. Botikali ngai. Tala okokende te, okozala awa, tokozala na yo. Naboma yo mpo na bana na nga. Je te promets, ce n'est pas tes enfants. Même Tu as si, fait quoi pour eux? Même si. Tu as fait quoi? Même si o. Tu es qui? Du moins bana wana bayeba ke papa na bango eza. Wa papa na bango te. Oza abe. Ba ba abe babotaka te. Qu'est-ce que tu cherches? Si toi tu ne le dis pas, moi-même je leur dirai. Ose de le faire. Tu vas voir. Je te permets pas. Tu laisses tes enfants te Ce n'est pas ton problème. Ce n'est pas ton problème. ma soeur religieuse, à moins que je me trompe. Babengana biso nyonso esila Tokana bato ya mokili chunga na chunga na maboko na biso te me na makolo na biso biso toa bajime na check check asoin asoin te asoin te. Obi ça tombe bien banda babengana ye na couvent non tozwa mutu tokopartage na ye te par rapport ya cravate ndenge otie cole na yo na comprendre oza monsieur l'abbé te kimi ezanga vraiment papa kimi ezanga mais comportement ya moninga na bino oyo banda bobengana ye na couvent en tout cas moteya mabe papa evandi na nga kimia ya yesu mpe ezala na ndeko na bino nayebi te Nga nayebi ke so babengani mutu na couvent eza po ba interpeller conscience na Est-ce que ye. tu peux te calmer? Po ayeba ye mesela be nayebi te so naloba mabe. Po ayeba nini asalaki. Mais oyo banda bobengana ye na couvent papa na basi ya mabala kozwa na bana 12 ans kozwa na ya 13 ans kozwa finalement. Juste à vous dire pardon de tout ce qui s'était passé. Nakokaki te kolongwa awa natika bino mais parce que mama na bino alingaki te nazala na bino mais il y a une certaine vérité oyo nalingi na révéler bino. Quelle vérité? Monsieur bima. Avant na brutaliser yo bima. Telema. Avant na simba nzoto telema. Papa, telema. Telema. Bima nano namoni lokola yo yo okomi koloba na te likolo efungama na nini nakola koloba na ye mabe mpa soki eza mosala na bino yo mpe keba Suka na koloba mama. Handi na biso excité nga kende mama bengani. Kende na yo pe biso pomba Soki batiki ye boye, oyo ezoya liboso ezali makasi koleka. Kojo bongo maka na se alobe. Tata limbisa. Ah boni boni longwa nanu wana. Omoni obende ngo to tema. Na tema nanu. Tema nanu. Na makolo na yo nyonso na kombali koya wa makambo ebele. Eza na bongiso abe kamada abe solo. Tika. Alongwa nanu wana. Nzambe nakoya kokata yo mayebo longwa wana. Tala, oyebi ba voiture. Na na to pekisa yo longwa. Na boyo oloba na ngai tolobaki na mosala Nzambe mabe. Kende na okomisela be kende s'il te plaît maman. Koyaka awa te. Maman kanda ya Ngai nasaka lisumu Maman kanda ya kotika ngosi on ndoto Nakomisi kanda ngo epai na yo. Mokili chunga na chunga na maboko na biso te me na makolo na biso biso toa bajunior ya tiek tiek aswe aswe te asali te makasi Ye akoka bongo te. akoka papa Abengombe. Oza mwana na Nzambe. Oza mwana na Nzambe. Oyebi ke 12 heures Raphaël aza likolo. Ange aza likolo. Ange amoni yo deja. Kobombama ezali mabe. Kasi awa tozosala lisumu te. Batela kolia nzoto ya Nayoki mpasi na motema mpo na ngai nakanisaki basere batiaki bango libanda couvent bakozwa te ya kose repartir. Tozali kaka kokoba na mosala ya Nzambe. Nzambe ya bolingo azala na bino. Azala na papa. Kimia na Nkolo mpe ezala na bino.